Baindo, totelema, et c'est un PC comme ça sur la bande qu'on a vu ne pas wana bozomi penza ebele ya kolanda émission o ndenge toyoka na kaka ke kosala bokasi ya kolakisa moto moindo nini bapimele na kati na mokili nini oyo ye ayeba kite ndi na mokolo to sala ka effort ya kolanda bandeko bazana makanisi wana ya malamu ya kososotisa bandeko na bo baindo na kati ya société na biso na kati ya Congo awawa presque na kati ya Afrique mobimba lelo moto nyonso tozana toyebi ke ezaka na nzambe moko existaka quelque part pe ezana na contre force moko nzambe to bengi satana pe existaka quelque part nde lelo to tozonyoko na kati ya société mingi lelo bayebi ke moto azali à la base ya makambo wana nyonso ezali satana raison pour laquelle tozomona ke l'église ezali ko se multiplier mokolo na mokolo et pa wana bana nzambe bali ko keno kozwa ba solution na kati ya l'église wana nzoka soki satana azali porte malheur ya passe na biso donc bonheur to kozonga na ngamo ya nzambe kasi ezala bandeko moko boye bango bazomonela makambo te ndenge biso tozomonela na kati ya société o mokolo na mokolo talisaka bango soki bato bazotambola na bango bayaka kaka bachanjaka nzela soki bato balobi bango bayaka be bango bazoloba ke satana existaka te lelo société mo mamu nyonso yebi ke décembre au tozokoma satana telemaka makasi bibembe yakamba ebele mais kokamo bandeko ya religion africaine ezana bokamba miafumu kusu ke muzala pona na ngola bango bazoloba satana existaka te nito kanaki to bengisa susu moko ya bandeko boyebi mopanzi sango na kombo ya tata Ndombele Botale nena bango to kwa kosolola satana existaka te na ndenge nini po société na biso to yebi biso nyonso na ba bino ba téléspectateurs bozona na biso na ba auditeur to bi ke satana existaka ne masolo na biso mokolo molelo yango na ndeko Ndombele Mbote na biso mbote ndeko na ngai tambikoka mbote pe na bandeko yonso ba dibongo libako ya kolanda biso mokolo molelo ndeko Ndombele ezala ba makambo mususu to tozoloba ezosala na passe société obotami baboti na yodo bakoko ya bakoko moto nyonso ayebi ke eza na moto moko oyo babundaka na nzambe nzambe abokaka ya na se satana o lelo azolinga te bana nzambe babonga azali à la base ya passe na biso yango tokimaka mingi ya nzambe na baeglise oyo tobengi eza baambassade epai wana tokenda koluka solution na baproblème na biso kasi komona mokonzi ya bangunza fumukusu ke muzala pana na ngola oyo aye komundela baindo ayaloba satana existaka te ndeko Ndombele yokanisi ntango fumukusu azoloba ke satana existaka te bato bazomona ke lelo bamakambo mabe ezokanga bango omwaka moto abane kosala moto moko ya déstabiliser vie na ye satana déstabiliser vie na ye baby tanga zoka ke bozo ba satana existaka to somona ke ma nyonso o bino boteya mokili ba mona eza solo bandimaka mais tant beaucoup mine sekolo ba ke satana existaka te moto wana na ndimité na ba réalité to za on kata société ko ndima makambo bozo ko loba ndeko Ndombele Botale matondo ndeko na ngai tambi na moto na bino ya yambo bolobi to yebaka o batata bakoko na biso batika omoni ba prophète oyo yonso baya na mokili soko bazala incompris soko bazala mal compris po baya kobongola makambo bato bakanisaka lokola ezaleli nzoko ezalaka ezaleli te ezalaka imposition nako s'expliquer bolimisi ndeko Ndombele eloko neza trop profond bandela ngo nanu ba prophète tant bayaka na mokili nalingi na limbola ngo penza malamu po toyebaki tokenda ngo likolo ntango yonso ba prophète bakoyaka na mokili bakutaka incompréhension bazalaka incompris mal compris na mokili po bayaka na enseignement oyo ezali kobalaye enseignement habituel oyo bato bamesena nango c'est-à-dire quoi lelo na baintellectuel ya mboka na biso batangi bakelasi batangi ba mathématicien bazaka na ezaleli moko ya koloba lipa ya kare toloba kango kia un intellectuel atindi pe mona sombela nga lipa ya kare est-ce que na mboko si tozana lipa ya kare te kare bayebi ke loko eze 4 côtés 4 angles droits mais lipa wana ezalaka forme rectangle mais tenga na zala na uta bomwana kovadise alaka ekufa ba bekatef ekufa bato balobaka kaka lipa ya kare alors soko moto moko ya bandi koloba te lipo ezalaka kare te aye liso engala kisa bato ni donc to kota na makambo yo eze yango te mais tozalisi yango lokwa yango
Satan oyo batangisi mokili. Tango yon kolanda fumukusu nesongi nzila. Toyeba ba yeko koba misala ya 1921. Misala ya Fumukimbangu. Fumukimbangu ayaka na message nini. Tango batotolo baka makamusi Fumukimbangu asalaka, asekwisaka bibembe, amonisaka bakufi miso, alobisaka bababa, ezalaki une façon ya kolakisa baindo ke moindo kufa ngai Fumukimbangu na yeko sekwisa yo. Baindo bamonaka te ngai Fumukimbangu na nzila na ngai tata mokeli atindi na moni sabino. Baindo balobaka te ngai Fumukimbangu na nzila na ngai na yeko lobisa bino. Lokola Fumukusu kia munzala mpanda na ngola nesongi nzila ba yei bongo kokoba misala yango ya 1921 bakoya na langage oyo baindo bayebite, bakoya ne moneli oyo baindo bakomonaka te, bakoya ne lobeli oyo baindo bayebi na ino koloba te. Yango na kumbeli bino lelo mateya na bango ya yenga oyo eleki oyo yekolakisa na mokili Satan moko oyo mondela sala na dessin caricature Satan moko apesa ye couleur na yo moindo Satana moko na mokila seke asimba furusha chiaka bato na moto wana ze ba bêtise wana théâtre mangobo ya jojo ya mangwao. Donc Satana non ndiko ndomele po no ngosabongo to soka ka bato ba pasteur baso ba ke to lié to kangie to boake bisika bika uko mona ngoma ningo so ba théâtre ya suesu na mangobo théâtre ya jouer na ya mangobo. Batangisi bato Satan moko imaginaire. Bato bazila Satana moko afanda quelque part abundaka na nzambe mais toke nanano na équivoque. Lelo soko moto aze trop jaloux balobi Satan da côté li. Soko moto aze ko boma bato. Soko moto aze ko sala makambo mabe ko iba. Balobi Satan de aze ko kokotela ye po sala makambo wane longo bani. C'est milimo mabete. Justement. Papa est milimo mabe. Ye wana ne Satana. Yende auteur ya milimo mabe ye moto bandia. Yeko mais sikato zonga na ino ne bandeli nzambe azalaka peto. Balobi azalaka ange de lumière auprès ya nzambe. Mais molimo mabe ekotelaka ya jalousie nzambe utaka wa. Po lelo so molimo mabe koteli yo ba tribu yango na ye Satan yende père ya mabe. Mais mabe ekotelaka ye pene ya nzambe yonso ezalaka bopeto. Oh Pirete pene ya nzambe ye ange de lumière. Mais tango molimo mabe ekotelaka ye utaka wa. Oye yaka ko envoûter ye Satan atelemela nzambe. Donc ne bandeli to lo ba ninga zaka ange de lumière c'est mabe ezalaka. Ke mabe ezalaka ta et pas ya nzambe mabe alaka ta. Nyonso ezalaka selon. Nyonso ezalaka bolamu molimo mabe alaka te. Mais molimo ekotelaka ye Satan pour désobéir na nzambe. Et utaka wa bande ko bosola ndabiso makambo ndeko ndombela solo babande ko bo réagir ba banda ba numéro eza affiché wana bino ba téléspectateurs bino ba auditeur bo benga biso na 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 mutuno ndeko atuni awawa Satana obozo benga père ya mensonge père ya milimo mabe. Soko tango ye moko azaka ange de la lumière po milimo wana ye okota ye milimo wana na nazalaka animateur na ngoto pe na nazalaka maître na yango bandeko ndeko ndombele botambola ki pamba te toyebi ke bomemela ki biso mate ya oyo mokonzi ya bangunza Fumukusu ke muzala pana na ngola bandeko na regiso boza après botela biso bo balancer biso mate ya mokonzi ya bangunza Fumukusu ke muzala pana na ngola boyebi makambo ebele eza na kati ya mboka na biso ezotambola te ezotambola te pamba te bato basi akomi Satana na biso azwi biso akeli bayindo Satana e bayindo lokolo na mokolo basala bakelaka kaka ki Satana mpe bakelaka kaka bosatana na bandako ndenge bovandaka na baninga bovandi kaka lobi omoni nga nde kino wana nazomona éclair te obandi kokela nini Satana wana donc obandi kokela bosatana parce que na ndako bokoyina mwana wana bongo tangu bokoyina ye bokosunga ye to bokoniokola ye to tangu nyonso motema no ezosala te ozolinga te moninga to ozolinga te bato basungama ozolinga te bolamu ezala yebaka malamu oza Satana siko tala ndenge nini obandi koboteki Satana na kati ya ndako mwana oyo nazomona éclair te oyebi yana bino wana nga namonaki éclair te
omoni leki na bino wana nga nazomona éclair te omoni noko na bino wana nga nazomona éclair te omoni mokambi wana nga nazomona éclair te obandi kokela nini ana ntango wana ntango ozokela kisaka na yo oza nani oza sata bangongo te kasi biso mokolo na mokolo tokelaka misala ya bolingo to tokelaka misala ya bonguna nini tokelaka mingi na bomoi na biso kaka ye asepelaka na ye te ye akoki te wana ye nini yango olingo olakisa ngai bayeba yo nde mwasi di olakisa ngai nini yo oyebi teke ngai wana ozokela nini oza komikabola na moninga ntango nyonso oza komikabola na moninga na lelenge modele apesa yo yebaka kaka te osi okomi satana ya moninga na bapesi bino eloko bokabola yo dili kaka motema moninga ebeba kurukutu obengi na kaka akokozwa te oya meritango te okomi na satana ena ntango yango okeli bolingo to okeli bonguna siko majorité ya bayindo bakelaka bolingo to bakelaka bonguna siko na ntango tokelaka bonguna toza banani toza basatana sikoyo tosalaka makasi mpona kozonga na botata mokeli otikala kaka na lolenge mwa bayindo alobi tolingana basi tokumba bayindo tali ya mpumuki siko na ntango boyaka baninga ozalaka nani satana est-ce aussi omi recyclé aussi omi bomoli mpona okoma mopesi bomoli to bandokomaka satana otikala kaka na position wana yo olukaka bolamu yele kouta waki oyo kombono liwa kombono mobebisi oza monguna ya tata mokeli sunga ta baninga tata mokeli kolo evre wana kolo na yo yende mamusuku ozeta te oza evre ya tata mokeli oyo balandelaka butu na esoki bamoni te marie wana elingi kumba na lolenge elongo bali te basaleli apoi evre nedeba sikoyo bandi kokende koluka nani mbekazonga me yo moko mikomisaki satana antibolamu na yo antibolamu ya tata moko bakotitelwa mundeni mundeni aye bato bakelaka kisatana okolatela nde kandi nzoto badese nyonso emonana mwana mwasi alati kanga tolo te olati elambe kangami mutu wana emonana mpo kaka miso ya bato elanda yo okoki kolata nde elamba ya se oke kolata elamba ekangi nzoto mpo bato makanisi ebongwana esika bandokanisa lobi na kosomba kiti na ndako kaka ndenge yo leki makanisi ebulungani na kozwa ye ndenge nini mbongo ezalaki na manaka mosusu ekufi oza nani satana obebisi bomoi ya mutu likolo eza moti lokolo yebi te tata mokeli apesaka yo bamika ebele na kati oke kokata pantalo mpo soki ovandi bamonaka bamika wana mpo bayokela yango mposa basimba baya komitika oza sa mpo monguna abongiseli biso boko olaki mini jupe eza na bajupe mosusu ya epasola bapasoli yango
bazokende na nzela omona tata moko ya molai mebile bozomona kaka moto ava azokende kobunzama nani bazokosela kokwana bonzoka azondinga tala mosaka na ndenge wana tata abosani ke azokende na kosomela bana bilamba nini na bunzami wana makanisi ekongwani abadola ngai elenge nini yango siko tata mais eza mataka bon okei mais tata wana tikali alobi nga nde naza awa lelo fo nazwa kaka moto lokola te miso ekomi kaka paipa abandi koluka bato siko nani abebisi makanisi ya tata wana yo siko oza nani na bomoi ya tata wana siko moto atindaki yo okenda kisaka ya wana nani moto akela miniji ya epasola molai oyo otalaki na televizio oyo otalaki na filme oyo wana otalaki na foto roma omoni ntina nini bazopekisela bino biloko wana parce que monguna azopiége bino ntina yango mingi movandi tosolola ebakalonga alobi nini bomoi na nzela losango alobi tomipeta bayindo banso ya mokili balinga te bakovu me mpo bavutu to bakuta banani siko vutu kaza nani vutu kazali ndakisa ya kolanda o bakuti ye na boyi soko kepa ya vutu baokolia na boyi okoloba na boyi okovandela na boyi bomoni bandeko na biso badiangi ntango bandeko banoir américain bayaki bazalaki na posa bango na boyindo kasi ntango bakomi bakuti kamba nouvelle jérusalem bazotanga bible bamoni kaka kimokristu balobi makambo biso tozoboya kuna biso toye po tomona kinkulu kasi na mwa moke na ndenge tobundaka boye bandeko na biso mpe kaka ya bayindo ya diaspora lelo bango moko bamilobeli te batamboli mpe na babisika ebele ntina bavodu ntina batanzanie ti biteni nyonso kasi bamoni te lobiko ya bayindo vutuka bana mpambu bilila bongele meso vutuka oza evre ya tata mokili moyindo lelo azali ye te moyindo aza ye te na ebele ya makambo toza na arme te toza na bapolisi te ndenge toza boye mais arme ezali te ezali te ezali esoki tozali toza biso na wana mpona nini mpo maye wana nyonso tozosala ebimi na kati eza libanda ya botata mokeli ena ntango eza libanda ya tata mokeli eza kobalana na biso po lelo tokobanda nano na baservice oyebi OCC na douane na garde frontière ezali mateya oyo fo batangisa bandeko wana na kati ya nzoto ya motu na kati ya nzoto ya motu toza na zolo toza na lolemo kasi zolo babalisi ye na lolemo na miso miso mosala amonaka nyonso po alakisaka yo nzela alakisaka yo biloko alakisaka yo nyonso kasi lokola yo nzoto oyo esengeli ezala na bomoi nyonso oyo ekokota na nzoto oyo kombo nango yaka kopesa bomoi ozolanda
nzoto yaka kopesa bomoi. Yango wana biloko nyonso ndenge ezali ebimisaka lolenge na yango. Ezolo biloko oyo nyonso ndenge ekelami biloko ya malamu ezali, biloko mpe ya mabe to ya pasi eza biloko mosusu soki ekoti na nzoto akaya kobebisa nzoto. Nde bongo zolo na mosika batie ayokaka mopepe ndenge ezobenga solo wana asi alakisi yo eloko wana oyo olingi olia. Asali détection en tant que garde frontière. Ozomona ayoki solo abi te eloko eza mabe babandi kobengana babi kaka mbala moko yango te eza malamu. Yefekeke na contrôle ya OCC lolemo il faut fuir yango nguna yango. Est-ce que je permets kota dote mais siko bino lolemo na bino eza corrompu zolo na bino pe eza corrompu afuti yango avoka parce que bazwi biloko ya mabe ebati yango solo ya kitoko. Zoka na produit eza na toilette batiaka na toilette kono ndimako batiako nini solo batiako ntunga parfum. Mais alors que soki otie solo wana te soki oyokango ebeta bongo siko na ntango oyo batie parfum wana to malasi ebite bakotisi bainfiltre bongo alors ntango bakoya zolo perdre contrôle. Zolo a perdre contrôle. Alors biloko mosusu oyo batia yango sukali mpo lolemo pa perdre contrôle. Yango wana balobi kebela kolia na loboko ya monguna po soki atiki wese ezala wese okolia yango te. Sikoyo efo tia yango akalimbi yango aniki yango ekomi poussière azwi mwa sukali na miliki atia alebengo eza chokolat. Ezala ya vert ezala ya jaune soki ekauki ekomaka chokolat. Abo soki ezwi moto chokolat bien ntango okolia yango okoloka bu ya sukali mwa bololo wana ozokanisa bololo ya chokolat aye kopesa madimbi to aye kobebisa. Siloso ndike botika kokotisa bana na baalimentation kokende koliaka biloko wana parce que bato wana baza na banzete ya kakao kuna te mpo basalaka bashokola ya kopesa bino. Eza commerce. Fanta au vrai goût d'orange. Au vrai goût d'orange. Est-ce que eza mai ya orange wana? Qui eza baproduit chimique. Basali mpo epesa bino kuoli yango po epermettre infiltration esalema na nzoto na yo. Ntango bainfiltre bakoti na nzoto na yo. Bari ko créer des ordres. Mais nzoto ne le kola aza na bomoi aza na armée na ye oyo babengi anticorps oyo sikoyo bakobimisa bitumba na kati ya banguna bakoteli biso bino bagarde frontière mosali mosala malamu te bitumba ebandi na kati ya nzoto yango babengaka maladi. Bitumba ya anticorps na banguna bakoti na nzoto yango wana babengi bokono. Si vous avez renforcé les basoda na mandoki. Mandoki wana eza na kati ya bilei. Nde omonaka omela Kongo bololo. Mela kinsakamba. Ono tokisa badianteki. Oboko mobenga lelo aloe vera. Osala budo. Quand bazosala bongo ezali mpona kokende korenforcer. Alors ceux qui babundi le corps banguno ba yana biloko pele ya mabe babundi kuna makasi siko banguna bakoluke ba soda na biloko bakoluke sika nini bakopenganela banguna wana po badima esika nyonso balukaka po banguna badima ekende kobota babibon omoni soki bibo te kota ya monene
parce que basoda bakufi na kati ya bitumba na kati ya nzoto oyo lelo bozobenga mbasu naza na posa na yo biyoka bazongeli koteka ngo na wenza selemba alo nalingi mutu moko ayawa awa amonaki esika bazotekela ngo napesi mbongo ake kosombela ngai yango soki mbasu wana eza ya so donc na ntango deja soki mutu na mosuke bakwateli yo mbasu kare moza satana na ye parce que akoluka lisusu te ndenge nini otambo esalameli merci ayebi kaka mandiukuta yangani avandi wana asalini eloko te ye moto abwakeli ye yana bakomi kotala nani oyo aza na elongi babengaka vilain po baloba ete eza kaka ye tala tutu na elongi aza na eza satana na ye moko mondele soki aye alobi nakomema moto oyo epai ya badepre kuna na hôpital de la rive ozomona sikoyo oyo moko ayebi kaza cause ya bamaladi ebele ezotungisa nzoto na biso alesi biso bilongo bali te to bangomba oyo ya kokende kobikulaka kaka bato komonaka kaka bandoki parce que soki maladi ezalaki scientifique te ndele radio to tobenga rayon x eza te ndele bascanner ebimi te bamicroscope ebimi te nyonso oyo oyo bozomona bapareil ya détection ndele ezali te mais ti bapareil ya détection ezali parce que maladie ezali scientifique donc soki okimi na notion wana ye maladie eza scientifique alors okimi na botata mokili siko mosusu olobi mokonzi bongo maladi ya molimo ezali te maladi ya molimo ezalaka te maladi nyonso eza scientifique parce que nzoto oyo ezali scientifique mais nini ezali milimo nde ekoki kofacilite sikoyo koya kokota ya maladi na nzoto na yo na ntango nyonso tokelaka mabe ete bato bazolobela biso mabe bazolakela biso mabe bazotindika mabe epai na biso yango ekosala ete ntango okokutana na eloko ya mabe na esika oko ya kolia yango to na esika oko ya kosalela yango yo kosalela yango alekoti na kati na nzoto na yo okolia pete eloko oyo ekokatela ko maladi wana ekota te po milimo oyo ezozinga yo ezali mingi milimo mabe po tozokela mingi mabe kati na biso enakokelaka mabe milimo mingi oyo ezolanda biso eza ya mabe po toke kovandela esika tanda ya tata mokeli ezali esika bonguna ya botata mokeli ezali okobima kaka bato bazotekisa esika moko makanisi eza kaka ndenge avandi wana asalaka kisi ti azotekisa wana azotekisa na kisi yo moni ye mobali alingaka ye pamba aza na liyebo na ye alambela mobali mpe mayebo ekotaka na zamba bandeko eza na mayebo kongo nango soko olango epesi yo bilingali nga natikali koyoka te ke liyebo kongo bilingali ezali oyo nayokaka po zakalaka oyo banani soki lukumpa liyebo ya banefu ezali lukumpa ya banefu alors bamoure nyonso bato nyonso balinga mibali to balinga basi na bomoi na bango meme mwasi oke kobala se koliaki nano ya lukumpa mpe moto akotamaka na bolingo na kati na ye te akozala na bolingo fo ya lukumpa kasi sikoyo natuna banefu avant bodetecte bodécouvrir liyebwana ya bobomona yango banefu bazalaka kobalana to bazala kobalana te bazala kobala to bazala kobala te banefu bazala kobala te bazala kobala te babandi kaka kobala bana bamonaki liyebo ya lokumu bazala kobala sikoyo oyo ezalaka na kati na bango bolingo eutaka wana bomutokotamaka nango balonoke nde bosatana tozokela yango mokolo na mokolo ata ntango ozosala bote ozokelaki satana na kati na yo po obanda kobebisaka babongo ya bato ntango
nyonso oza na lolendo liboso ya ndeko na yo eza kisakana ntango nyonso ozoboya etinda ya tata mokeli balobi tosala eloko boye yo ovandisi baninga mibale mpo bosolola comptoire na yango oza anti oyo likanisi nzoka bobosana te sango oyo eye mpo ezongisela lisusu bayindo bomoi na bango balongoke yango bomoni batieli biso ebele ya banzembe nini ezali na kati na bomoi ntango moto akomi satana nini asengeli kosala mpo azongisa botata mokeli na kati na ye balongoke nguba autaki na se ya mabele akoli na ye abimaki nguba oyo abotami nguba basaleli ye misala oyo bakokaki kosalela basaleli ye mwamba bakalingi ye bato bade mosusu bade mobeso me soki tolingi tozwa lisusu nguba mosusu mpe ya ebele esengeli tozongisa nguba wana na mabele akende kozwa recyclage mpo azwa bomoi ya sika manga tole manga kitoko ateli kitoko me mpo abota bamanga mpe abimisa lisusu bomanga na kati na ye esengeli akende wapi na mabele akende kobandela po akende na recyclage po abimisa lisusu bomanga ya sika nzete ya sika lelo tovandi na mokili bato babengi te komibongisa po tata mokeli akelaki yo oza œuvre na ye na kati na yo okobotela ye kaka bana oyo bazali elingi ye tata mokeli ososoli bongo parce que apesi biso ntango tozobotama tobotami na bizaleli na biso na makambo oyo toye nango na mokili oye na likambo okozala motei okozala mosali ya eloko boye okozala boye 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 oye alobi na yo mibatela siko liaka oyo kolia te salaka oyo kosala te po ntango okokoma na ngongano ya bomoto mpona na malamu ntango okokoma na ngongano ya bomoto ya botata mokeli maye nakelelaka yo na yango esala nini emona pamba te okelami mpo na yo moko te kasi okelami mpo na baninga na bongo obimisa na kati na yo bomoi oyo ekosunga baninga bazwa bomoi na kati na yo ya mayema aza na ntina mpo na kozala na bango sikoyo ntango ye balesi yo nani oyo ebalani te na makambo na yo oyo osengeli kolia te ole yango ntango le ebebisi ekotisi bonguna yo na ye ibebi oye otangi bafoto roma otangi bafilme pornographique oyambi bamakila na babomoi oyo okokaki koyamba te okotisaki basentiment oyo okokaki kokotisa te na bafilme na babiloko nyonso oyo otalaki wana ekomisaki otina niveau oyinaka baninga okome mpoli olobaka na baninga mabe nyonso wana yo kokosakaka te komonanaka te ebaka aza yanke ozokomoboya kuta benga yo yuma po bato nyonso sobabenana yuma yakana eske oboya mokosketela yanke yakana yakasaka pili yaya eske ti balakisi bana basi pantalon mpe mwana mwasasoloba ya pili yaya mwana kotisi maboko kamusu soko bangisi ekabeba aza kuna mipili yaya ti basalaki na bafilme ya basigarete bana basi baomela basigarete shimbo okokela kosala alors okotisi basentiment na ezaleli oyo yokanamaki kokola nango te donc osi okomi anti yo osikola
na tango no sokomi anti tata mokeli. Bozolanga. Toma yonzo sale la wana ya wana ti tata mokeli za kozela epai na yo tata mokeli za kozela lolendo wana ozana mote. Tata mokeli za kozela soki achaka moi pe lolendo epai na yo po okumisela ka yango bando. Olo bakanga za yankumoki. Ngana za 100% ya kipavi. Mais ngana za 100% madame Zoro. Bozomona nga Angela de Motema. Yebiteke Angelique wana ndumba yanya. Tiba la kisa kibino ye na film. Tala mukubaki lokukangisa na ba photo ndenge ba motela ye. Asata soni te na miso ba. Sikoyo pede ko imiter mutu ya bengo. Tala tele niveau. Oza mwasi ya kilo ya valeur. Nzungu wakati bakobotela ki. Oza mobali ya kilo. Ne uvandi boye. Bino wana na mwana mobali bozo kota. Batu bayebi ke boke bosala makambana. Nanda kwa kamarade. Nanda kwa baninga. Ti bozo bima. Awuti kuzwa zwa zwa. Bizwa zwa zwa. Oza mobali, oza mwasi, yatina pona. Ole lobi, akocho le sika yatina. Oyo mbala mususu kokela motuka, mbala mususu kokela loko boye nyonso wana ozobebisa. Manaka ya tata mo. Balobi no malamu, yina mokili oyo outi. Mokili ozalelaki, ya jandosi de mputu. Mokido ezalelaki ni ya resa, soki ni raesa. Mokido ezalelaki la plus belle fille. Ici c'est Moudjos, l'homme qui a traversé l'océan Pacifique sans bateau. Ici c'est Nick à faire. L'homme qui a traité avec ma vie, ça a la permission de Dieu. C'est pas son don. Ah. T'as dit comment mère. Attends-moi, je me casse à la ligne. Attends. Comment mutu oyo bando moke osali mabe tata azalaki na elikya osilisa kelasi ozala mwana malamu mpo na ye oyo okozala motu monene mpo na ye ata biso bakelasi abimisi babongo na ye ami prive na biloko ebele mpo oyo ozala motu na bongoyo me mbala mosusu oki okumbeli tata zemi to mpe osali eloko moko esepelisi moboti te oye ofukami na zemi na yo tata limbisanga na kozongela lisusu te mosi ozuize okozongela lisusu te kozwa zemi ya mibale me oyo ya yango osozwi bongo mwana osala nini mwana wana egali libebi aza na autorisation ya baboti na yo te egali libebi ozoyeba bongo na yo moko oza libebi po osali libala ya libebi ndeko ndombele ubi makambo oyo ezokoma peno sérieux kolandela ba réaction ndiki bandeko bazo ndiko pona kolandela ba matene ninga zola ninga démontrer na zaki satana zana ete siko paso mutu azwaka yango toloba nini na mabe wana na malamu wana yemo konza bintazalela base nengo ndeko ndombele. Mais justement tolandi mateya ya nesongianzi les épaules yango tokosengaka na bandeko baze kolanda biso bolandaka makambo oyo sans tendance et sans parti pris. Omoni nsiku miansemono wanza yango kozala ya bato
enseignement oyo loposo pemba yaki nango bolimi sinde kondombele donc makambo ozolo ba fumu kusa tangisa yango mais bandeko bauti kolanda te bandeko wana to moni mateya na so ba to pena enseignement mobimba mais yango wana tango tolobi si yango matière oyo ne songi nzila ba yeyi na yango na eleko oyo etindami pona moyindo yonso tokotanga yango minerval nango ezebeka ina biki donc eza nango gratuitement. Donc bandeko no sobola na soso bazana posa batanga ngona ba lokola religion africaine eza partout en la ville province à Kinshasa pe na Angola soka contacter la ba numéro eza affiché de repesa ya adresse la religion africaine eza non seulement on a ville à Kinshasa partout non na R2C Congo ngambo ya Mfua Angola na ba province na Enyonso toko partout oyo ozali soko olingo tanga siku nyase mono anza ezena na droite zala na kaye na yo zala ne komeli na yo zala na nkasa na yo bakopesa yo siku nyase mono anza e pusi malamu moto ayeba nature ezingeli bakotangisa yo te satan ya mukila bakotangisa yo te ko ba difficulté na yo eze satan omoni to zala kana eloko moko na mboka oyo soko to bana bakei vacances to juin juillet août. Est-ce que vous dites que wana nzamba zeko sala ba kerme se plein ba concert zeko tonda nzamba kotika ko sala kaka na la rentrée scolaire soko to komi septembre classe elingi ko zonga bato bakomi mais difficulté to zoke ko kate to yebite to kosuka wapi na bana ba minerval biloko ebele zeko tungisa moindo distraction batila ye ezaleli maboyo loposo pemba lona na mabele na ye moto aganyaka 1000 francs a dépensé 800 ou 900 francs en ambiance. Ce quoi qu'elle est ndesika kangindoki. Toze ko vivre na mboka ya ba charlatan. C'est-à-dire ba pasteur yonso. Nga na zeko tala itando. Chaîne yonso koleka. Dita meno komi moto ya mbongo. Landa lo sambo yo simana ngai. Nzambe na lingi na koma moto ya mbongo bato pe bazandi na sima ya pasteur nzambe na lingi na koma moto ya mbongo soko yen pasteur ayebaki ke bakoma ka moto ya mbongo na maloba moko lo prononcer na bible poni ni yazeko zila mabonza mais yende fois lo bayango malamo ye moto yebi maloba yango omoni ndeko tambi te eze ba réalité bandeko balandi fo batiaka na moto ye passer azeko lobisa bino nandimina na komi moto ya mbongo bino pe bolandi nandimina komi moto ya mbongo na kei ko boto la mbongo nange sika bakanga mais ye moto aliboso pasteur tiboze wana zeko zila botila ina ino mabonza pona nini ya resultat yango na ndako te akoma mbala moko na mbongo ye pa ya kabeli bino te ezena lo sambo te ozena nzala soko lobi osambeli sharabia lobi amene otondi te tata kelili kolona se nzamba salaka ba principe ozena nzalalia ozena pongilala wone zendenge mokile botambolaka soko bakati yo loboko ekobota lisusu te ze principe oyo ye moko nzamba sala ndeko ndobele na ba phénomène ya baba biloko oyo bitune komi ebele ndeko ndobele mutuna moko bandeko matondo mibotindela kaso ba mituna na ndeko moko lobi eloko lobi la musi makanisi na ye pasteur azolo bake soko kende ko zombongo no sika ba bomongo na monde ya soki ya deuxième monde soki ya monde des ténèbres alobi bango ba vivre eloko wana ezande ko Richard depuis combien na banda azolanda biso atindi question na bike pasteur na bango azoluka mbongo ya garantie l'église basambela pasteur te batsala so batie bakitunga mutu nyonso so ya ko contribuer mais tant que comme na tour na yeye pas na difficulté ya mbonga loyer et comme na tour na pasteur ayise nini oh yaka ngana sambelela yo nzamba ko sala ko so ko bani ko mituna oh ndenge ni na tour ya ye pasteur to tsaki kitunga batele mbongo ya garantie mais ngana tour na mondimi et comme ga sambelela nga mais yeso lo la nzambe pour ni kuta mise nega ko lobi do a soutenir le ko lobi ke pasteur ko tfale kuta mise ela lo sambo wana ya mbongo wazo na ndaku mutuna so ndo tunde ko ndomele fo mo kusa lobi eloko moko awa olati mabe okwa ici donc mutu moko alingaki alanda yo na ningo olati mabe akokite ake a violer mwana bato quelque part yo poza na responsabilité na ba mabe o mutu wana ça l'expliquer nanu na ndenge nini yo lati mabe ngana lati na yo na bilula na yo na kolinga komona kaka esika kaka mutu akoko tsa misu te yo zolandelela kaka le epeso ba makanisa mabe lokoko ko benga ngati na lati bonga na kenango na simotika lo loki mona bata moki o violer ye so ngam na lati mabe responsabilité na ngai komi wapi esika wana ndeko ndombele nsiku eye kotangisa moto aye banjonga njinga na ye aye ba environnement na ye mwana mwasi yo alati mabe
yenda komi satana akotambusa makanisi ya bato po lelo soko basu ya basu vêtement ya basi ozena ntino luka yango te okomona yango. Donc fi ya latine extravagance abimi na ndako na yake ko luka makambo. Tata ya bato azalaki na projet na ye, azalaki na makanisi na ye mbongo na ngana kosala loko boy na kozongisa boy mpoyo lati soko lolenge kani tata wana atali yo tango mosusu aso réserve mais atikali na likanisi wana po kolandela dessin ya moindo na biloko toliaka na ba film totalaka na ba série télévisée et memaka bato mbango na makanisi ya sexualité na kati na ye lokwa likanisi bandi ekokola ekokokisama. Donc likanisi wana bandaki moke eko évoluer akoluka kokisango pa komi kotambola na posa wana akokenda soit par mégarde akeya violé soit pas ke koluka moi so aza plus facile to moi si andumba tata wana soko azoi maladie cause ya responsabilité yo nde satana ye ya pasi ya tata wana soko azangi kokokisa ba projet to mona tata mosusu alali na mwasi ya ndumba batili ye volume bakimie na misolo yonso azalaki nango yo cause yo nde monguna donc na moto ateli volume wana na yo kola binomi balé donc responsabilité ya pasi tata binomi balé donc satana zana été na satana zete binomi balé nde ba satana wana leçon yo baindo bayebaka bankoko na biso bayebaka yango wana yango moto yonso azalaki ko se respecter na anglazali kobanga mabe pona koki ko sala mabe moto mosusu atikali na makanisi wana abandi ko kota distraction mwasi ndenga azalaki ero soko bakangeli ngana ye sika moko na climat oyo ndengeza motuka bu etuti yakei yo nde monguna po akotaki na makanisi na yo nde ati distraction a perdre kozala ekenge nde batuti yakei ezena ba criminel belé baboma bato babomisa bato sans pour autant bayeba babomisa na contexte auto ko pesa ndeko Emeli depuis commune ya Selembao ya bino tout na ndeko Ndombele azalaka maître maçon mais à chaque fois so bazo sala musala nezaka bafuta maka presque chaque samedi soka zui mbongo akataka bandeko na mbongo alingo bani yepa koma ka satana deux ke mutu senga futa ma 60,000 na soka semaine romona ya présenter bongo ba 35,000 déjà kaka ye moko ndeko soko Emeli wana ya maçon ye moko tango akataka bandeko na ye mbongo fort intérieur na ye lobaka e reprochaka ye donc akomi nde satan na bango po ye kaka tenda zena baposa soka yebaki ke ya zena posa azwa misolo wana yonso ye moko alingaki pasala mosala na ye moko tango interose bandeko tango asalaka na bandeko bazena posa bandeko bazena na ba responsabilité po nini okokata bango misolo na bango yango ze komona toze kolona kaka mabe donc de génération en génération toze ko pikola oyo tolonaki donc muta ko pikola kaka oyo alona mais ye tango ze ko kata bato ze ko tika nini na sima na ye akomi monguna te aze kolona mabe un jour ako pikola yango so ya pikoli ata bana na epe bakoki ko bénéficier mais justement yango baindo basanga mapamboli mondela yebi ba principe spirituel yango azali na ba code na ye ya l'état ne tamboleli na ye ya mboka constitution ya bato ezalaka par rapport à ba principe spirituel bino koze komona kaka mondela protégeaka mwasi a protégeaka mwana maze ko protéger mwana contenu ya spiritualité ayebi ze molimo oyo eye kokokisa posa moko ya tata mokili lokola ze inoffensif lokola ze na ino faible faut kuta protection oyo ko permettre attention na ye molimo wane kokisa mposa oyo ye ina donc nyonso na botanga kango mais yango wana nde siku mia semono wanza yango wana nde nesonge nzina fumukusu ke muzana panda na ngola ye ikola kisa bandeko lelo na mokili to reconnaître ba valeur ancestrale na biso yango kozalisa biso lokola ba peuple yonso baze ko vivre parfaite communion na tata keli ikola bandeko bazala ke baki ko sala rébellion ya zimbongo ya ebele par exemple ba mindele ba PC ba ngana za rôle na journaliste fona bongisa mutu ne ndeko pona tuna yango moto akenda ki ça va français va proposer par exemple des millions pour ça la rébellion pour la matière première ou français va bénéficier na yango ba recruter batu ba bani rébellion ba saccager village wana ba bomi batu
bamisu bakotikala wana banana bapapa na bakufi bakomi bashege mais ye na rebellion na selo ko sumbongo ebele ngosi na bana baza na poto tanga okene kosenga nzambe pardon dimanche na église nzambe akolimbisa ye to ye pa kofuta biloko nyonso bato nyonso ya kotisi na pasi to ye pa komi satana na bango na ebite ndeko ndomele sika na okoexpliquer ndenge nini moto alongoli zemi ya 1 mois azena mbano ya makasi ze kozila ye bongo moto ya sali rebellion abomi etuluku ya bato bandela nanu ndeko ndomele ndeko alongoli zemi ya 1 mois nalobi ndeko ya longoli zemi ata ya 2 jours ata ya 1 jour azena mbano ze kozila ye po aussitôt zemi ekoti aussitôt molimo eponami na mokili ya molimo po ya kosala mosala tolobaka l'homme propose Dieu dispose Dieu aussi propose l'homme dispose tango yo longoli zemi wana tata akeli likona sesi aponaki molimo oyo ekoya kolata mosuni wana tango yo olongoli mosuni wana obomi mosuni wana okomplike makanisi ya nzambe molimo wana ezangi elambo esengelaki elata okomplike soki esenga sela biso mutuka yo longoli yo ndo komplike opesi retard opesi bakongole retard ngeta moto alingi sela bakongole mutuka ye wana yo zongisi nsima ekosenga mpo molimo alataka nzoto kolandela bilembo oyo bamisuni esali nzoto wana bilembo ya tata na bilembo ya mama mobikisa kobotamaka na libota yonso te fumukusu azali moponami akobotama na libota n'importe te bakopona libota kolandela moto degré élevé ya spiritualité famille sacrée bongo sikoyo na famille wana sacré baponi esprit supérieur oyo ya kolata nzoto wana yo longoli tala combien ocompliqué makanisi ya tata mokeli tozopesaka exemple ya fumukusu soki mama aboti fumukusu alongolaka zemi wana sikoyo kolandela bileko ifalaki bakenda koluka libota mosusu ekozala na bakalite wana elingaki ezwa combien de temps bongo boni moto oyo abomi etuluku ya bato na rebellion na sentiment mpo na intérêt égoïste na ye akenda oyebi sofre tokomi na suka ndeko na nga tambi tosakanaka na mokili yango bato bandeko bolanda siku na semono wanza tango oyo facilement moto apepulelaki mwana na ye bilamba alakeli mwana na ye na miso ya bato makei na église alobi nasilikaki makasi nzambe alimbisanga kaka nga mpe nalimbisi mwana nanga me te elakeli elongwe te ndeko tambi elakeli elongwe te na mécanisme nini me yo osalaki bajuste maloba na yo ezalaki accompagné na bajuste tango yo olobaki na ngonga nini milimo nini ezalaki koleka wana yoke kaka avec facilité olobi nzambe alimbisanga nga mpe nalimbisi mwana nde elakeli elongwe yango monaka bato mingi balobi basenganaki bolimbisi te abimisaki maloba mabe mesi asengaki bolimbisi ndenge nini pasi elandi te osengaki bolimbisi ezalaki mafuta esopakolaki na nzoto ntango osopi mai eleki likoya mafuta falaki oluka sika walinyuka na savon mpo nguluta mafuta wana elongwa mpenza mpo maloba na yo oyo obimisaki elakeli ekenda mopanzi po bandeko bozolanda biso batelespectateur vraiment téléphone ekitaki totokisi bino lokola mateya mpe ezalaki molai baargument mpe ndeko ndombele eza ebele tokokosilisa yango na émission moko ti nde topromettre bino bozala branché na RTVS 1 chaque lundi na 22h mpe chaque vendredi na ngonga ya 11h donc semaine ezoya tokoexploite esusu bamateya wana tokokundola estce nzambe alimbisaka to alimbisaka te soki moto asalima mabe esengaka asala nini mpo ete bamabe wana un jour mpe ndenge donc bamituna na bino soki otuni awa eza émission mobima tokoexploite yango susu mpo mateya fumukusu yaki plus ou moins 2 heures du temps mais toexploite yango kaka ndambu tokotia yango lisusu tata mama emeka kointerpele biso mituna ezalaki ya ngai ndeko na bino tambi koka biyano ezalaki ya mokonzi ya bangunza fumukusu ke mozala pana na ngola kolandela mateya oyo tobalansele bino mpe biyano ezalaki ya ndeko ndombele botale moko mpe ya bapanzi sango oyo azokobunda mpe lokola mpe kaka biso bandeko na biso 9 lumière bazalaki na eteni ya réalisation na nzela ya bilili tozalaki mpa na ndeko na biso kwako mpe na ndeko na biso pyramide moto nyonso botikala branché chaque lundi na 22h mpe chaque vendredi na ngonga ya 11h na émission bayindo totelema tokoexploite basujet oyo tokokontinue na yango kimi ya nzambe ezala bino tokutani na poso ezali boya